papa. Sama. Bela na besoin lomba. Bela bile loin. Va bien tumba tumba. Tumba tumba yeyo. Tumba tumba. Aga pris kazanga. Tumba tumba bima. Koko yokango. Tumba tumba ye. Tumba tumba. Falo bako. Parce que belé ba kufi belé ba monanité ba kufi ba malade belé belé menza ba batelinga ya komisinga tilelo yango nazo komisa ye na osanjola ye yango na bengi bino to melata moko to partager après awa mardi na okeli ko felete o ba bando bataka ba parents donc ete ko zana bango ko zana bango ko aider pe bango ndenge za ka ba mwana okenza ba pesinga nadia pe na bango na melata na bango moi message na ba femme na yo nyonso ba bani bana mboka oyo ba soutenir fait vraiment grâce à Bisa multi-talent grâce à Bisa multi-talent na pesi mbote belé parce que azwi kati ya fête o et bozo na fête o grâce à Bisa azwi kati ya fête o mama Bisi Mondele aussi atindi moi $500 na ye donc nazomona nde na koloba te chuchu luambo nazomona nde na koloba te nani Sylvia Kaki eblandini koma donc base belé Nadia Marlène qui n'a voulu, la personne merci beaucoup. Personnel Ingaf, la personne merci beaucoup. Nyota Katina, ma papa Laurent, la personne merci beaucoup. Merci beaucoup. Nabino Nyonso, il grandit du coma. Ma papa des Okito, yo merci na yo. Na obo sali moi combien Nabino optimisi. Ma copine Katingoy, yo merci na yo. Ba Nyonso batie et ça on a bossa ni bakombo. Webi kande ça la moi tout les bouquets. Bino Nyonso tout nzamba pambola bino. Bongo la bino na le yango na zo fele. Na zo fele eko bakisama eko bakisama na zo fele. Na okende super fele ba papa fele eko bakisama lisusu. Donc nzamba ba de la bino ke leur kula si to muti ba me condoléances vraiment na bosala wana botina la adresse na bosala wana Rachel Kapembe bauti kobala na mbali na Alain Fisor mbote na bino esika bozali mariage kitoko si c'est pharaon mbote be esika bozali merci beaucoup na bino nyonso boza awa Balobi bon soki bapesi yo quelque chose bapesi yo quelque chose osepesa bato omoni na lingai na fete te vraiment na ngai na fete te na eseme bamamije na bana bamimi na bana ofete te mais le bato batindi nga bino ifo kofete okobima lokwa zoba mpona mbongo non fo kofete osepesi baninga mpe o batindi quelque chose na bango bangona mpeke ofete vraiment napesi bango merci mingi na bino nyonso bachroniqueur bachroniqueuse na bandeko na ngai oyo ya baartiste nyonso toko baza awa napesi bango mpenza merci beaucoup tumba nde makambo nde eza koyinda moto na moto kakakaka mwa muske yali mwa enekene ezali bofore yali miti classe donc
que on a sur le cas beaucoup tango donc ezali. Merci beaucoup Nzamba pambola bino. Bon appétit d'avance. Merci. Bon appétit aussi. Vraiment, na yebi ke bande ona balinga makasi. Na ba na ba ka mama bebe. Na ba malamu mingi. Ya romoni ba kutoka ba balinga mingi. Ya ba balinga mingi. Vraiment na pesi bila merci beaucoup. Na tata qui même pas tête pour on les belé boye et que vous comme déjà 12h. Allez vite le pas pour les petits. Donc on va me comme il faut quoi. Pensez qu'on attaquer la téléphone, on a vu matanga ya. Na yeba ta kenga makula aso mi songa de mi atie la deuxième na ye tu vois on dirait moi il y a une coach à Katia moi il y a une coach sur le monde tumba de makamu nzambe de makamu nzamba de soko za na nzambe mona ke nyonso topelisa papa parce que soko ke bikendakenda omona ke ozokata vi osisa biloko no alembe male mais ntango oza na nzambe toujours sokendeka toujours na nzambe okosieluka me okoya te nzambe akosiani bo nzambe ate osala bo nzambe asalili yango moi tozobima ti lelo tozwataka likolo ya nzambe un peu de distraction prière un peu de distraction mais sinon un message c'est pas la anniversaire le pré comme de loin la journaliste va afin d'ailleurs de partir la vraiment merci beaucoup na bafani nanga nyonso merci beaucoup na ndenge bokoya minga na ndenge bobengi tro banda lobi na bobengi tro merci na bino nyonso merci nzambe apambola bino na moni bake bolinganga makasi vraiment naza satisfait na bino nyonso tuna bandeko na ngai ya mosala partout bato nyonso mosala na sepeli makasi bon euti kaka na motu na bandika na bolenga Merci beaucoup. Merci.
la peine d'en rappeler. Ça va bien. Est-ce qu'on reste à quitter? On l'aime bien, hein,
Yo, let's not keep it.
monde.